nasepelaka na ngai Kolo Yesu bolingo ya motema oyo ya motema bolingo ya motema Kolo Yesu esika ya kopema nzela ya kobila nasepelaka na yo Kolo Yesu Kolo Yesu Kolo Yesu masaka lola kombo ya koyemba yonde misolo ya kobeta Kolo nanga Kolo Yesu masaka lola kombo ya koyemba misolo ya kobeta Kolo Yesu masaka lola kombo ya koyemba misolo ya kobeta loboko ya Nzambe epangusa bizoli na ngai ezongisa esengo kozala yo Kolo Yesu bino naza comprendre te franchement répertoire avimbisa nga motema yo mpe kovimbisa nga motema sénateur tu es l'homme okusunga nga mokolo nini lelo nga na kokufa awa mwana nini ya mobali ya kosunga nga lokola yo mpo kamata mosala mabe eza wapi papa yo mpe ya moto mosusu obosana responsabilité yo pesinga na lupango ke soki le 30 ekoki nakei na maison commerciale wana boutique wana nazwi mbongo ya locataire oyo nazwi oyo baki tobimisa biloko eza wana totya moto mo wana na studio eza deja mosala tala yeba na vie naza kuyibiso mikolo nyonso konso mutu kakinwanina mibundela soki omubundeli te mutu akosunga yo azate naza kuyibiso à chaque fois konso mutu kakinwanina dimaria nini botuna ndeye na ndaka tata na yemoko mwana nga fabima na ndaka tata bengane lokwa réfugié ezalaka papa soki abina lobela fioti yozo banini nga na komi impoli nga na komi trouble fête na makamba boye abengana mwana nga comme na changer tata grande sœur babengana mutu soki ka asali likambo eko batie niveau bengana omona papa nini ngo sa changer mwana obien mwana nini ngo sa changer papa nga na bota bana na mbali mutu na bota bana na fioti ngoma oningi singa dibumu eninga na papa yozo mama kama mike papa babengana leo nini ngo pena o mama na ozo chama kelela oncle moi ça papa a insisté na tongo na sukula papa bilama na ebisi no ngai na tante le wa petit tirazana petit tiras sukula ma aboyi a insisté ka ngai ka na sukula bilamba amoni ne lavande na bango maman donc papa ina pourquoi avec sa papa rapport oh moi na yo au mon kinga ba respect na otine misala azoboya na ebito so na ndenga fika pesa bana ba rapport ya azaza lisi faire ndenga faute ndenga na ebe bon frère en dehors ya makambo chesko lobby et na mususu yo so la personne bilamba na yo sokola na ona kuto yate tala langage na ya mwana na bandena yo kala langage ya mwana na bilamba ya papa ozonga kuna wanda ka tata na ozonga kuna da benga ka etile lo mwasi ya papa na sante aza mama na ye bota ye mama na ya bota ye kwa oser ya kubengi mama na torchona na ba serviette boye ya robota chesko robota ye éducation mwana bandaka na kiti botika confusion mama zala moko papa zala moko amwana te abengi mama kwani papa balubi tangu tata zali mama zali yibatalo ya kwanga sokuzulanda kaka makambu mama na ndenga za kwa ntete yo papa moi makambo ne bo memela ngo boye ko sila ngo te po ba logique a fiote o mosala ko biko konza a permettre bengana mwana ya ko yebisa chesko na nzela esa téléphone na lobele bien ko téléphone lobele non lobele a papa ah on a lupango itena yibisio na ebite fiote on so alesa binoni alesa bisoni ngapi na boyine papa na boyiko papa nga fana kufa bana nga fona mona bana nga baza bien fona tira bana boka papa na boy nga na otala bana papa mwana o ba bengani asa rassembler hotel matali banda bonga ko ya ye toliaka na baporte soki lokatera futi oyo meso kuna futi oyebela bongo oyo otuna oyo yo pari na obani bakalki papa boti ko sambisa eto ana tribunal te boti ko pari na lesa
tuna mama na yo obanga ndeko lia fufu ndenge ebangisa bino tiazo mema wana tunaka toliaka na baporte locataire apesi mbongo tolia yebela kozonga kusala bazeo tuza kusala oyo soki kanda no yekomi ya bamama nzango awa te na yibiso pas chez moi nga mo naza solution bana nga parce que longtemps naza vivante naza solution bana nga uza mbenge nani Di Maria allo Fioti osola na répertoire hein na biboya omoni biloko balesi wana naza prête ko sandis yango na ibiso ka bongo oyoki yozo comparer bana na mwasi soit disant mwasi mosanga za pe tomate wana kobenga kombo na lokwa maya sacha 50 francs te benga kombo na ngana tendresse oyoki yoki benga mwana ngana sans nini lukele tata kasi pesa nga tata mutuna pesa mwana nga ebemba comportement mabende ya mwasi no ke kwa no tena ndako nanyango na yebi na loba na Fioti ko na loba na papa Chesco na papa Naomi yo benga ni mwana nga ba ndeni abomi nanyango boni boye ko Fioti te yo komi nzambe Chesco nde satana lokola sumri fo bwake na se na yebi si yo o moyi bitumbo ozoluka okoko bunda ngote nana nga tula yo ndo tulit okele ko tamikato tena ndako yo ndo tuli yo beninga na tula te ba Fioti na poka na zo otika Chesco ozonga kuna yo nde tata na eti yo ndo botisanga ye na lokote libanda te taba Fioti okata telefone omoni incompression na zobota ba otinde pa mwasi na ndako nga batina ngate na komi botela incompression ngamo pesa nga liputa zanga tana pantalon na ketch na oke zungu o nyaso po nzango uti kubeta bupoli ya mondo zo sala buzobo Chesco keba mama na yo za kumemona ye tata za tata sona zotala yo namona kolokwa mwana nga Dedi Mpiani na Londres mwasi ya Dominique Nitu eza na eloko moko nalobaka ni mokolo moko na vie na ye nga bidedi mwana ngai omoni vie eza compliqué ti biso bamama na bino tozovanda na mabala mpo tozalaki moteya monene so tozalaki moteya monene te ovanda na libala te surtout papa na bino tina ndenge nzambe abenga de moto akende mabele tatu pagero oza koyoka tata na bino ti na mbongo na ebele na kivantare na ye nyonso soki motema monene etendelere oyo jamais yango moni ntango nyonso soki mama moninga azopesa conseil fo oyokaka ye mpe noza mwasi oyo obongi na mwana nga nazozwa yango hasard te nazoloba ngo mpe na sentiment te na flate mpo na moni yo te mpo na mona bizaleli na yo mpo mwasi oyo mpenza mpo nga na kotelema nabengi na bandeko na ngai toyeya topimisa mbongo na biso na bakaze masanga na ye nango so oyo te na na mwasi mosusu te ya kutu na poko lelo so na soni na fala mata na Emerance mata na Londres en tout cas namoni ke bango moto kolatisa yo kote kolata kutu kozala no na problème te ntango tozoyepa na bino. Merci maman, merci beaucoup maman. Nayebi te na remercie ndeni maman. Merci maman, merci. Nayebi te na remercie ndeni. Lelo kala poko so na zongi directement na benga tanti na nga Jenny Kali na Londres nebi sa ye makambo ebisinga maman. Merci tanti Jenny osepela makasi mama yo ba sponsor ba ozale belé tanti Jenny tanti no ebisinga botaba na mapasa na Londres ko banga nte mama kabelo yo loko pamba mama Claudine Duzaedio na Luanda na wonza kabelo olinga te mbano pena fatindelo ti oyo suka na mkongo po sala nga nzoto makasi amona kibokilo na ngai alata kitoko foko décorer. Merci. O sepela mama zwa kimia penza na obenga pe papa leki na ye partout malé na France comme ça mokolo ngo ye moko azala po ana moni papa oyo akoya azala zate po bango nyeso bazaka na libanda to kwa ye comme ça. Ma chérie, oui, mais qui n'a eu aucun droit de payer sa matara à la moto, mamie.
na bimi na oti na bitambola tambola na côté na kende na ne foiré vie na Didem Piolo à France obi ka yaki 2 jours abenga ngate ba signaler nga kaza zo na flat mo be na lemba na kenda kuna pe béton na kuta été ma chérie de retour on a content comme kana quoi avenir na mona Chesco na nga na bisaka asain tu na nga ma chérie fio tabenga ni ma chérie pesa matinga na mutu nena katana na zwaka téléphone wa emoko Chesco na benga fioti yande na manka ki na bosana ke na linga ke quelque part na manki na bi mwana yo bengani mwana na botanga mwana est-ce que na lukila mwana tata mususu be tata neza yo obi ke no ki kanda Chesco zo balanga nini ke papa le binga za très impoli na banga mwasi na ete azana bezo Chesco na benga mwasi ni mikate wana chana ndaka benge mama si est-ce que ba mama bazala mbaye na mukilio so mwana mwana moko babote mama kuna zo bota makolo koto mutu abota mutu na manki le so le bile benga bina roya ko zongisa ye yo mutu botanga bana na bakovanda kuna de so na tali bien fait tu benga na Chesco pona mikate wana zanda. Ok, promets. Yom to peksa nga, tu n'as pas trouble aux opérations. Oh, répète-toi, tika, moi pas kambango. Na peki suyote. Problème ezaki. Zongisa Chesco azonga kuna papa bon avanda wana ti papa ndem taboko la maman la répétition ko kokate garder souffle non nga za celle contre tous na ko kende na ko zo charge ya mwana nga ah mama ko tika comme si ke ba sente mutu moto ko tika mwana ko to banga yongo to engulu pato ko kebino bozelinga ta na coin nga na kota tikuna au moins leki na lidi matondo te muna love wa Belgique abia ya répertoire na février na ko s'en charger na moi ça fiot na ata bien te non o benga nga so na e na ki paquet pour la mona ka na point na ngata na niveau na ngati laisse ko so na petit sœur na lidi matondo na isa ki eza problème te lidi matondo a musika Bonjour papa. T'inquiète. L'un des coups. Allez, poupou. Tiens. L'un des coups. Ni. Non, répète-toi, papa. Nini. Répète-toi. Pour yonde nani pas répète-toi. Il fallait retirer le bleu au monde. On retire la yé awa répète-toi. Azala kate. Awa répète-toi. Quoi? Azala kate, papa. Na yibishio. Si manjiloke. Papa, na yoko tigele bleu on est outi France et pas Sandrine Roland. Eh, papa. Na Sandrine Roland na kuutana ye France. Ba yibishio ye azangi bandeko. Po bando kutangira nga Sandrine Roland. Papa mama, papa. Yibango nga na dibala na yo odingaka kusala na répertoire. Nga na dingaka ngote. Je jure. Sorry. Luka makamulo yo mususu. Na yibishio. Aku craquer station. Aku pratiquer station. Merci papa. Mais attention ni. Merci. Yasa bande. Merci papa, merci. Eh, bima. Ou gravissera nga pona station. Azangi bande côté. Landrine mabasi. Motema nasi mabasi na États-Unis. Ce qui est répertoire la bengi akutinda. Bongo siko yoni. Allez, lungwa. Na lubi lungwa. Nyam. Mandefu kola kabo nyam. Zani, oui Zani. Hein? Poupou, allez, l'année du coup. Check. C'est comme ça, Moscator. Non, comprends tes jus d'orange. On a la lingaï. Sa maman déjà a présenté un gars. Auparavant, on a bandé qui lingaï était. Mais de jour au lendemain, on a comme lingaï, mais à comprendre gâté. Et à ma grande surprise, jus d'orange sort avec une autre fille. Et alors moi? Tu sais, Milka, si je comprends bien, jus d'orange, à combien de ça, contraire, il y a beaucoup de ça fait au moins une semaine où même son propre ami comme ça, pour nous joindre un téléphone, c'est tout un problème. En parlant que Azui, une autre copine, là, je suis pas sûr parce que je connais mon ami. Naebi comportement naïe. Atikala jamais qu'on a na jeu à gauche droite. Moscador. Ngana ki okosa ota. Ngana kutana déjà na fille wana. C'est vrai ça. Si. Je sais pas alingi nini. Jus d'orange alina sa nini.
sa maman dit que comportement na ngai na kozala na nga ndezo sepelisa ye. Alors jus d'orange pas sepela na nga. Je sais pas, non, Alexa, ton anga, ton nini. Un peu, hein. Tu sais, avec jus d'orange, il n'est pas amoureux, hein, tu vois. Il n'est pas romantique. Hein? Il n'est pas romantique. Alors, Kozalana yo, peut-être classe na yo, bon, pour ne pas dire classe, température, peut-être il y a un niveau, il y a un ningyozo lingela mobala zalaka. Et pas na yo, peut-être ça, jus d'orange za libanda nango. C'est quelque chose de compréhension. Vous me campez ko vanda, ko solola, ou bisi mobali que non moninga na linga boy. Alingi même pas. Dans la vie, mobali tant makuta na moi si to moi tant makuta na mobali, elle va toujours m'a passé. Passer à jus d'orange et décourager, ou tout passer dans yo et décourager jus d'orange. Tout comme avant jus d'orange na yo, peut-être qu'il na mutumo avec bané ko embrouiller, si je peux dire ça. Mais avec ta force, avec cette force que tu as, la force wana ya pesanteur wana et koko sala ke jus d'orange atika banzela na nyonso ya c'est ce que je suis en train de faire. A opé sanga tonté to fanda calmement pour to solana. Tu dois aussi savoir qu'à sa physique abotama yemoko donc affection ya ko vanda to ya ko zana batubuye ye avant na opena penate. Au moins je sais que mon ami est capricieux. Moi je sais que jus d'orange a mieux. Ça je le sais, jus d'orange a mieux. Au moins. Prouve-lui. Je sais pas comment. On dit l'amour, ça se voit pas mais ça se sent. Fais voir, fais sentir jus d'orange qui Olingi, malgré tout ce qu'il fait là, malgré ma relation, toi tu t'en tapes. Ok, c'est bon, Mouskador. Aide-moi alors. Aide-moi au moins. Nakutana na ye, tout fanda, tout zo toyo solo là. Toyo solo entre ngana jus d'orange ndezati. A pe sanga chance wana ta. Je vais essayer de parler avec Kaka wana se Oya likolo eleki Natikala na boso. Bonjour maman. Kota, y'a le comme toi. Y'a le comme toi. Et l'homme c'était. T'as un gazoken. T'as le maona. Ozoken depuis kutulu. Moi ça t'aime. Oyoka nesikani kindumbo abino bana miki ya bana kisasa lelo eleki dozi mama na sala ya yo penza ebota na maseke sala ne osala ngani na nini na yo kotala ngani na nini yo mo libumwe musamo na mwasi mama sala nini mama te lokolo yaka lokolo kota na lupango eso ngala zate okuti ni tukoyo kanza mobali no jido kanza te mobali oyo zwa yoko yoka nesikani ndo bota jido kanza ndo bota te ngala boti yo te bona ligana nga yo te pour ceux qui n'ont pas kolinga yo ndenge na boti jus d'orange na boti yo na ba iko ya kate ko na linga ko to ko makata pe mena na miso na mona ko na njona na ngana ngiti oyo ko lunga na jus d'orange ndinga mabete jus d'orange jus d'orange ena ndinga mabete benga na propriété nyonso na tendresse jus d'orange en tout cas ta propre nyonso soigner ngo pe bien so be on a tendresse nyonso jus d'orange okoy ko sala ngani na lingi na ngate makina na yo na nga ekutana te okoy yo kante maman ah boniko bilo otiblo na moto kunizika na coupe malamu ndele la ziko la nzala pour comprendre que gala zina souffrir na ndako liko na zana biloko na kotala te po ezika mais non so la nzala ko ta malamu yo ko yo kande ni mama ponaka yo mosiko na sala yo nini yabisanga na misu na ye na saloni mama moni lelo ne songa na jus d'orange moi na obenga mama
On comprend la tête de Ozwanini. Zeni. Bima. Tala, Ndioka nani? Fobo. En tout cas, bino bana basa lelo ki sasa penza. So na peso komboni na oyeba te. Fobo yo. Bula wayo yo. Ndumba yo. Takara mnoko na yo. Fobo. Bula wayo. Mama. Lipo bateko fele. Mama yango bino ba pesa bino ba komo na quartier te. Ba ya le ya bango yo. Yo kakate. Jidora. Yo. Yo. Yete ba tuno so ba ya yete. Mama. Ozo comprendre te. Kende. Kende lokola yo moni okoki. Kende ozonga okutanga. Kende. Tama ozonga okutanga na changer te. Na zaka kawa. Bébé. C'est quoi ça? Tu Zani. Oh. Ezalani, trop c'est trop. Tu dois manger les qui? Oh, yo ko va tantôt 26 maman abino. Oui, c'est pour ça na moi si. Ah moi on quitte je orange. Oh, maman non ça bon kwani. Yo na nga ko comprendre que yeba ke. Elle est qui je orange na lembi na marambo. Na kuboya non ko mama. Na ubo non ko mama. Acha comment ça ka ndumba. Afinga nga kaka. Noria. Nga nyo comprendre que maman isa caractère na yenga no kabwana te kwa mama. Omoni mama abino. Abika ka posa mama abino. Oh mais maman na binele les lokala. Non, ko sa bongo ti ata maman nga. Ah maman no on a ça ba réserve envers lui. Boni boeko. Noria. Na dozi na ebeke mama zati. Ozo ya ero, to kana oya ero. Na ebeke mama zati. Téléphone poani. Te yebisa nga ko téléphone poani. Toi na courate. Ah, on a raison. Est-ce que ero to pesana na yusaki ero fuya. Na ebeke na bengi mama zati. Tout dans son téléphone ezaki ofunga membe pe na komite ba finga nga. Nga kuna sali tout na moni kende na bando ya liboso ke na ba bioka mikuse ba ba mikuse nga habite tam susu mama ba sepela bongo te. Na changer et là te na komola ta normal na komota bioka milai. Mais azolinga nga ka. Parce que na sala nini? Pour moi no accepter nga. Pe yo na makambo so na be fort nos années. Ozo lobelo côté. Ti afinga nga yo zala wana ka kozo tala. Na lembi na nga jus d'orange pardon Lucas sur ma maman s'il te plaît. Na lobana maman à chaque fois maman tikila nga nourri. Tikila nga maman c'est akoli ton na. Non ayebi makambo lobaka. Ti a répéter ngo à chaque fois ayebi. Limité mamkumba maman iko masije. Merci OK. En fois Lucas sur makambo. Donc simba. Na ebisa ki OK. Tozo kende ensemble, non? Oui, c'est vous qui ensemble. Je voulais savoir. Olimbisa okangolanga nabona futa makaka wana se poya likolo eleki na Yesu olingo ya motema oyo ya motema bolingo ya motema kolo Yesu esika ya kopema nzela ya kobila nasepelaka na yo kolo Yesu kolo Yesu kolo Yesu mosaka lola kombo ya koyemba yonde misolo ya kometa kolo nanga kolo Yesu mosaka lola kombo ya koyemba misolo ya kometa. Ndio kulemba ndio sasa yote kwa nini na kwa kutobuete Nana kimia. Tu peux imaginer maman ya bami. Asotanga mal à l'aise les qui n'ont pas été. Donc j'étais comme linga le quoi il lamba langa olata. Tout le monde on est quand on a marché. Maman ba vandi na ba camarade banda ko bois kelanga jeto. Tu peux imaginer. Ndenge no nini? Yo mbanda nete? Elo ko ile kelanga. Ton futur linga e bakete. Na kuti libala na yesi sila. Azwinga raisa balinga inga mbanda nete. Ano nani? Ngana mbanda nete no le donc lekinanga na biso na kimia. O na kimia te po ba kimia no eleki. On a
kaka ma pasteur te ya koza audace rovana bato bandobwako bambokole bendeni yo zambanda na ete yo botole mobali te nayebisa ko mwana nyoka aza nyoka na boya kovani na bana ye po éducation bana bazwe pa na ye yo kokobokola bango te na boyaka faute ya yo faute ya yo yaya tikimi eleki yo mingi ekozi na yo memi et puis fais le belo te le belo te azulanga solution te na makambo so azwa solution te nga na ozwa solution nga na okuta na bango bana banani bana oyo bazapi bana bate bazawa bito basala mamde balingi babimande balingi basenga même pas permission de encadrer bango ndeli bana bada d'indiquer sota yatika okomopianga na kanda bana bakomatela mutu te esimba te yayo pianga sous sentiment yo vana ndako te bana na bakolekelo mutu te ndako eza yo ese bango te et pourquoi na sala bon c'est parce que na mobile nanga na moni bana mobile nanga babana ngai kolinga mobile na yo yango komo memo na buzobo yaya po mango ezani lisumu po ndime bana ngo ma problème eza kutu bana kutu te mama na bango grâce à mon nanga na lekate mama na bango mona nga na bima te jeto ko benga bana téléphone ko finga nga donc no yeba te na sali ye ni azwa bango ke na bango azwa bana na belo ko sa azwa bango ke na bango oh yo benga téléphone ya propre ta ya zwi bana o soit o tindi bana ba ke ba bango no kende ni papa bango ye papa bango ye za awa bana bo kende ni ya omoni na zabo mani sie bo moto nyuso se silingai nyonso nano esili oteke osila po kanso etopesa ko ninga koyoka te obokola bana nyoka banyoka nakomokende no uyika siko te nakomokenda eso bayise ngai novanda ndeni nolia te ngaye moninga mwa mwasiona nakosa charge na ye nga nayebi yo bongo comme yo bamonioko oza no bongo nga nakuta na ye ou bien so nakutaki bana na a ok subendeli ata mbongo transport ozwa te grâce nabinaka mpona yesu esimbaka mpona nanye esimbaka mpona yesu ngai nabongaka mpona nanye nabongaka mpona yesu namataka mpona nanye namataka mpona nga tamosusu eyebima lokola naosango ndenge moko boye or esa bien te mika ata mwasi nalingaka ye bien sûr nalingaka na ngai ye lokola nde balingaka mwasi nyonso mpe nalingaki ye mais ntango nalingai mika nazali deya na boningo na mona baoninga mingi noria j'espère oyebi noria nalela noria fort nalela noria fort mais so okinga mwana olio na bali na obala noria bon mwana bato oyo ozolelisa air nyonso vrai dire mwana na milka mais nalingaka na ngai te nga na mwasi nalingaka noria nalela fort nalela noria na ndenge moko boye nayebi te mwana na bato bakomona bakutu noria tianga na kisi eza kisi te eza bolingo et puis nayebi te nga deya nakolia bino bomonanga lokwa mwa moke bozomelisa libele bomelisi biberon lelo atamboli na velo asali bomonaka na mwana moke or betape wana eseleki nakomidala mandefu mama leki nakomidala mandefu jusqu'oyo fosola na mama aomonanga lokola mwana moko adesa te il faut excuser eza baterme ya biso nde tolobaka kaka mama leki nanga asala effort osola na mama alibere nga des fois noria so aye awa na ndako ayotala nga mobali na ye mais mama niveau akobanda komaltraite mama leki okuti ata ye te te siko na age nanga naki na otelema na baba na basi libanda na bacoin nakomi na age mpe déjà na chéri parce que age soki eyekike nini liboso mama leki eyosala nga bien te ezoarrange nga mpenza te mama azomaltraite noria na ndenge ya mabe so esiko noria azalaki impoli tamosu esamaka mama mais wana mama nanga nakolinga te noria make mama noria soki aye awa ezanga nde nabengaka ye noria ya en tout cas naosepela nango te navandisida mama une fois nalobeli ye mais mama aochange ka te ekomi olobanga na ndenge ya mabe
ndenini mwana mama ndenini yekundu mama bango kutu akoma contrôler ndenge mabe esa koli bango benga mwana mama oza agile emsu upona yo jus d'orange omona ki okoli te waka mwana petango obeta toloke mwasi osalaka te wana place ozwa mbongo te ka mbongo yaya pesako ka oya 100 kilo soka pesi yo yango yo po pesa kuna mozo beta tolo papa emsu makamusu zongaka muntu zala muntu ko kukanisa te kelokwa bazo berse ondo okoli te ozaka mwana wa mwa muke mama deki siko yebisaka no to solo siko entre biso mibale yaya zate lelo lo biso kizeme osani mais mama deki na ibite question nga na tueza simple parce que au moins moi sina mwana mbali au fur et à mesure il y a mesure chaque jour ba ozalaka donc bo s'attendre na eloko moko ekoma eloko ngo ezalaka zemi non mama parce que soki bokomi na zemi kasi on na tuni na se protégeaka mama bazemi on les asikote wana yo mtolobi la fia lobi te na tana na ba niveau na ya ba classe d'études na no mama bazemi on les donc ndongo zano ebo calculer ba date na ye yemo kwa yebi mama linga linkande kena za apika même à l'aise aiza papa na biso na ça et papa na nga na kuzala mal à l'aise te mutu funa kunote mana no ya libanda na balabala sezo arranger ngate kande ya zolo babina nuki yango tio na kisi te mais mama plus azo privilégiaka Milka. Mais est-ce que vous avez une différence entre Milka na Nouriate? Nous avons les affaires en l'air. Dernièrement, nous avons na Mika Nandako. Toujours par rapport non. Attention lingi moi cité. Basala ka sembla ayeke pananga. Abenga te pona ayo sanomi. Te nga sikopona ye pananga fasenga ko. Oh mama lika app ponanga. Te mais ya yeki sikoko talanga pona opesa nga rapport na yo ndongo zo sala ye. Defu na yango wana. Na vie ko lingi moi cité. Yokana. Chesco. On faisait et tala ngana. Songa na zolo bana yo na ngai longi wana ya politesse. Talanga ni nga politesse. Omone ko mfazer. Yo zo zanga ni patatano. Siko omoni siko ke mama na zabana conduire on erreur. Ngade ne ko biso ne batata na yo to boti yo. Eza mama no te. Biso ozaka semence na biso ya leki na nga fioti. Soto lo ba fo yoka. Eza la jeunesse est foutue ngana chaque fois la jeunesse est foutue. Bino il y a des fois beaucoup de impolitesse ndé yango la sarake mutaza la yake non tant déjà que ça on a mais ngai na moi mukiti il faut comprendre surtout verbe wana okanga makana za mwana mukete yango matsanga masuba limisanga siko na linga osalela ki mukolo ngo betela katolo na omona eloko te tant limisanga na ndaku soki er moko ngai na okuma niveau peut-être na obinga même poli ils par rapport à moi c'est papa ngai na yebi yona moi c'est papa. Même si tu me t'aboutis, mais à moi ça papa n'a rien. Non, parole bien maman. Au monde qu'on a nos impoli. Bandela non frère sinon. Donc aux nos impoli. Pour jamais qu'on bien moi ça papa faut bien maman. Au monde qu'on a nos impoli aux nigo qui mango biba. Et là on est nos impoli bima. Qu'est-ce que pardon pas tata non. Ah ouais. Bima. Ah, comment ça nga? Comment ça nga tata non impoli. Oba, moi si à papa. Quelle politesse. Moi surtout azongunja mama colonie pour l'ambelo foufou. Azoli satana ye pona yo suko elo bilamba yo benge mo satata elo nezo sanga po yo baka ke mama elo nezangi yo mona nano la ti coupete o tambola na boxer o komina na suka te to luka yo na osala yo wa bino so famino so mo ko ya ngai pona mama mo sa papa asa ngai kamwa shege kamwa ya te ngolo ko ye ba yo bima enge bima komona yo bima yo mbwa yo nyama tala basuki loko basoda babundaka na guerre na Angola imbécile nalakabala na mama nanga mpona kizengi oyo ya nini mbwa kende so olala na balabala komifazer o bala bafazer baza na bapapa bisika bato babetelanga tolo ke na suki na bomoi mawa na yo eye kokabela ngai lelo mpe lobi ya sure yesu kozala kaka na yo endimisaka ngai ke oza nano na eloko mosusu etika losala na vi na ngai nazondima ngo yesu ndeni
Ouais, santé de l'onga bien, nous sommes en bien, nous n'avons pas de temps. Nous sommes chez Bino, nous avons bien de temps. Nous avons une tante, mais n'a expliqué tante. Ça dit que non, qui n'a pas peur, qui nous boune la papa, et pas mère, on a ce vivement, on a vu dans le vivement, difficulté, on a coupé. C'est là, la 6 ans. C'est là, la 6 ans, c'est là, nous avons expliqué, on a yebi déjà. Non, Chesco, oza mukolo, micha na place qui mukolo, makamozo sa na ndaku wana, même nga na osepela na ngote. Mamuninga na ndaku. Et salibieka ndeto kutana. Mamuninga na ndaku. Zela. Moi si oza na ndaku wana, aza maman na yo, hein? Zoé ndengo zora maman répertoire. Tant que yo olingi ko vivre na e bien te papa a opé chance te. Ya fait a opé chance te. Hein? Nga so na koma ko na niveau que non vivre bien là. Tala. Au moins Fabrice bino fana ndanga na ti. Il faut ba moi si ya papa mamusu azo ibsaka to mamusu ti nanga na niveau nanga ya isa mamusu ti nanga ite. Asa mama makamnyos tu aoyebisa yo orosala. Hein Chesco? Ah, fa. Dernièrement na utaki oyoka ke yaya benganyo na ndako. Baninga bazaraso papa siliki bongo osali mo semblant. Mais yo tellement oza Chesco ozui ba bagage na yo OK place okendaki. Est-ce que c'est bon? Fa na mukuse ça bien té. Non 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 ngana sepelité. Bon problème a té. Yo posola bien na papa loi ya na wa boy na e tonta boy na e. Yo oye osenga boli oye bisa tante ke akendo sengelo bolimbisi pourquoi? Yo moko fallait ozwa effort wana ozwa audace wana okoma ti e papa osenga bolimbisi alimbisa yo. Ngana bima na volonté na ngai te. Ngai man na volonté na ngai te. Zo comprendre ngam papa ebsanga zo valise kende pa maman na yo. Siko yo zana nte zana to sisa fa zana na expliquer pour na sisa. Ngako mana kenda na ndako eza papa ebsanga zo valise kende pa maman yo moso papa le baninga basala semblant. Hein Chesco? Papa kutu nga so na bengi appel nga yamba ngo souté. Mais c'est là té ayamba souté siko nga na ngeno singi pardon esa ondim appel nga do boye ato comme les messages à répondre à raté. C'est bon. Yo po boye singa pardon. C'est bon. Wana eza appel mais présence na yo et compter plus. Nga na lukayaya na mekosola na à tête reposée tota ndeni to bon ça. Soit kena ta siko yo. Bon naza ba course na sala. Ah, jour nga na lukana kende nga na sala aussi. Fa bino momo sala benga ngai izola kisala ke non boyininga bino tout mais problème c'est ça oza mwana na biso to tika oza oncle na ngai même mamu sala yango pete na uti pa tanta senga mabe yo pete na yo e robomisa o che papa leki mamu sala nga kambati na kei mais na otonga na ndako pa ndako papa na ngai na otonga mama ngamo no yibati so ya fioti na mama bani bazakaka tout bakabona vraiment ya solo mama nazaki mia te na ndenga kosakana te ndo ozomona nga mwana wao mama bana efioti bamona nga naleka na nzela te kofinga bakosangana bakamaradi na ye bamona nga naleka naza na kimia te mama na nga ndo ozomona nga ya na ovanzi ya efioti na yebisi ya efioti solsi ezozwa makaka te bango bazo continuer ka kofinga ngai je sais pas so grâce à yebisa que dernièrement nde basalaki na nzela kofinga grâce à yaki koyebisa ngango mais alobi yango likolo na kipete ngari ye mwana mwasi yango ibandi ndenge nini mpe ezalaka nini likambo yango nini yango oyo esila te oyo ya koswanisa yo vomi aluka ata mobali ne avandisa soki aza na mposa kozongela libala na ye avandisi mobali yo oza na likambo na ye sikoyo ye mobali no azoloba nini na makambo wana nyonso ezolela mpo so totali mwana wana ya mwasi oyo otie na kati ya ndako ngai na koboya teke yo boya bana wana mpo yo mpo buti lobi mpe oyo ayo mpe bakoki kosala mais yebaki mwana mwasi ere aza na kati ya ndako akomaka mbanda mama ye mobali avandi na kati ya ndako atikaka akutana bana ne bakutanaka na mama na bango bazokamata message ale baye batie na kati ya molunge na kati ya ndako mpona nini surtout ya liboso tiesko ya mobali wana donc mbanda mama na bango vraiment ngai nde wa mwasi kutu mwa bien mais tiesko te kofinganga nde naza boye okoimagine mwana benganga Raisa atika boye mama na ngai na okoso mpona nini donc nde naza boye
na loba na fioti na lobiti na lembi solution ezate pona bana wana donc mama la bango koto ko loba te na le tala tika solution ezali solution ezara isa ko loba na ngabo ete po talsi komi ko matangai po soki na tari bana wana so bazozwa courage ya kufinga yo pe ya koloba ezala ye mwasi yango ya kutela matinda ka message mabe nyonso c'est pas mbali no po ye mtazo pesa nzela mubali mtaza na autorité posoka telemi apekisi mwasi neto ake kuvandisa babu kilone kuna loba nyonso wana bana na bakusala ngote ko bazo sala mu izanzela uyiwute pa mubali no basala na bango soki raisa lemba kamati nzela sali nini akei ngapi na lemba binote ndaku iza munene mubala mama nanga mubala batazo pesa ni azo sala tout pour na bana wana vous même ko abengana ki mobali wana pour na batitude ne mabe o isa ki envers nga kubenganiza solution des alikambu ya famille mi bare bo vandisi abengi mama na bangu abengi babukirone ya vandisi atei bana yebe mbali wana zana bande kuna basi umoni ngai ndengi sali boy pour isa programme ke mbali wana zana ndaku tena yebi temba mtu ake msala makolo nga lobi zana ndaku na yo ngana kuta na sikotete atete na mbali no esoki alembi yo apesi ngayo na zongi na yo na ndako po buzobana na kulinga ngote soki ya yeba kiri kambwisila te na mwasi na ye ifare pa ya kupesa nga masanga abala yusi manzila yo kende kukota libala kukota te pona nini kusaka na yo bongo iza nini na kulinga ngote wiza mbula sika makambo sika na kulingilo kwana te Mayusko ndozo ke ubaki uya kuna okende ko kabola biso. Ngani na ngambali na ngai. Wani za buzobo ko muloba na ngai. Iza poto ko mupakula ngai. Ngani na kusola na mobali no akamata décision. Soit soka kozongisa mwasi na yeba position, koto avanda kana mama bala ne koto yupu vanda po kimiza. Po iza nini ya zo zongela. Ngapi na zo ibati mama. Na zo yebati. Mo sele loko luka pa na nga. Na yebiti. No. Raisa, simanzela kende. Ngalo bino uzala kuna. Loba na mobali no mama kuya aya kusolola naye kende na kina na mbongo tina ba kusi na no nzambi pona nini kimi ko kozala te yaya madongo mayebisa ka ngo bien bosololi ne pe bien oyebise ke leki nanga na yoki madombiye memon Jackie qui l'a bâton bosololi ne dernièrement nana ekoti ke le téléphone ba don le kate asa à l'aise yanga na olo bananga mabete ezate ke ngande mtu na ina encourager jus d'orange pour na beba te ezaka ke na lingi oyebake jus d'orange za na problème ya cœur ya Fanny ya 5 kg yo kangai olobi mingi na ko ikoza na posana za malaria passe ya nandi malaria jus d'orange te na ko ikondi malaria jus d'orange atamukolo mote Fanny. Est-ce que moi si wana yozoloba osomona ya naibiye ayena ngape na ndako kuna ayana 2 filles mais na kata 2 filles kuta mabete yana nga na sepela na oya mwindu wazara mwindu j'ai oublié aussi son nom donc Mika te Mika ndeza oya impolite te Mika ndi mona Mika voilà ngani na parna na sepela ndi na Mika sepela na oya la takabilo ya mikuse ya okolo bati wapi soki nalobaka na ye mpo na mwana mwasi wana oyi mibali bona bimana bango mais ngai navanda na kati ya ndako est ce que so mama batikiti na balabala jamais navanda na kati ya ndako bamama mingi awa na quartier bapapa mingi surtout bajeune garçon mare ndenge okotika mwana na mwasi ya boye en tout cas tosepela te jus d'orange abala mwasi oyo tovanda na ye parce que nazotala na pasi oyo azaka nango mokolo okenda kuta ye na shok oyebi likambo oyo esalaka pasi makasi mingi na motema oyo babengaka mado neti mado ngoma ozoka ndenge esonanga na elengi akokutana na bashoka makasi mado ngoma apesaka conseil mingi mpona jus d'orange nabenga même pasteur Enoch na Londres mobala mama Bichou pasteur badedi na loba na ye na pesa na ba sujet de prière na lembi ba pasteur na Kishasa na comité na ba pasteur avec la photo mama pona mwana mwasi wana vraiment to jus d'orange alinga sepelitsanga mama na ye a satisfaire ngai na ba besoin na nga na posa na ngai ava na Milka akotika koyoka ta voix na nga mokolo moko te parce que mona mwasi wana
yaya omonsi ko na nyonso oloba nga naza na nga na yo mais oyo eza problème ke azwa choc na ye soki akozwa choc na ye azwa choc na ye moko amiyebela cause nango mais choc wana euta na nsima na yo te yaya naboyi famille ya tata na bango bakango nde ndoki naboyi nde eloko wana eloko ndenge nazoboya nde yango aya nga mpe naa na posa na yo nayebi te soki ngolu ya kobika eza vraiment ngolu kasi ekomate sije ya koseka baoyo babiki na nute kumamana yo zambe na lona yo moto zingolu kote pana nzambe soki lelo nazoloba boye papa bokoloba nini ke mama wana aza impori mama wana azangi respect alongoli makolo na kati ya ndako ne wana aye awa ya kolobela nga mabe papa napesaka yo respect mpo ndai nde naboti raisa nde mpe naboti yo ndenge olongolanga charge na ndako napesa yo lukumu eza te nga na ye na mongongo ya komata na esika oyo me lelo soki omoni nga na ye boye papa nasepeli te motema na nga ti nde naladi nazotani natongwi tana mpo nakóma nga nasolwa na yo eza nini yo oboti bana na kati ya ndako bana bakotosa yo bakotosa mpe mwasi otie na kati ya ndako mpo mwasi wana aza mama na bango me bana ere bakomi kodeborde bazobanga ta yo tata te bazobanga ta mama te na kati ya ndako eza nini papa seke bango nde bato bakomi bakonzi na kati ya ndako awo biso nyonso tokori na quartier tomoni batata na biso afa baya kobala biso bavandisi basi na kati ya ndako misato me balambaka nzungu moko bana wana koyoka te bakabolake o mama leki o mwasi ya papa ya mibale o mwasi ya papa ya misato me papa yo mokolo yo kobala raisa papa yo vandisa ngo loba na nga boye te uloba na nga buka bona na mwasi no kala bana kutu batikala pe mikie raisa ndimi me lelo bana wana lelo papa nakomi koyoka mama na bango akomi koya kufinga raisa akomi koya kutuka raisa tika ndako asima nzela tikele ndako mwana ya raisa ya mkolo aza na kati ya ndako abengaka raisa na kombo azofingo me papa reaction pa na yo iza nini pomi nyonso na kati ya ndako iza yo libanda pe eza yo soki yo na mwasi no papa bosilana te uvandisi raisa oyebisi ke tosilana te mwasi wana naza na posa nete to tozalaka mpo ye courage wana azwi abanda kotinda message abebisa imera bana iza papa yo nde oza na kati ya desizio ozwa likambo wana mama oza na réseau peut-être oloba mama omoni nde baloba excuse nga terme na koemploye moto aliboma so okuti na bilamba te soki abeti yo kozongisi c'est que vous avez mis liboma. C'est quoi papa ngala komi liboma? Te. Mama na oloba liboma. Na lobi ye mama na ba mama bana o na bota na ba. Mama bana. Ni so bazu sala wana mama na yebi nanga. Bana bazali na comportement wana te, mais na yebi sikizo uta. Et pas maman na bango. Mais c'est pas à moi que répondre maman wana, on répondre te. Si ko place maman il fallait na lobani décision na ngezani. Baza bano nga na boti. Nakolinga pete bano nga na boti ba ke telenga. Jamais baza bana nga. Ko éduquer moi les aga na oganga te. Na pesa conseil te, na pesa conseil. Na pesa conseil de papa ni so pesa bana conseil. Siko parla na sani. Nakende ko mitia singa na kingo nakende ko benga na bano nga mona boti. Papa eza likamba kubengana te. Papa eza pe likamba kuchasinga na kingo te. Soit tu vandi, il faut vendre sabana wanu tarisa bango, mabeo mama na bango o ya sala yo. Iloko itinda po bukabona. Po bana basani, bazwa mayele wana bazonga bato. Lelo raisa bango bazofinga. Soki raisa bota kite lelo bako kufinga wana ba bana ya po azobota te. Mais raisa pe azana bana. Bana na bango bakobenga bango baleki na bango. Est-ce que bakokabola makila na yo? Moi si on a zo se mettre trouble na kati ya libota no yo siko na kati ya ndako undimi kimeto ndimi kimete soit to bengi yo vandisi adingi nini po busira mais yeso ka linga ka libala il fallait attendre sa malamu kuna na libala ya sana mibali te yo kinda kumena seba kanda nini yo ya kusila na raisa mtabengana na libala en tout cas papa busila na bubeba na nayo mais soka komi kokota sir mwana nga ha soki yali aka makala moto ngana ye tukutani na yebite so tukusuka wapi patika raisa bubeba na bino po soki yali aka makala moto en tout cas na yebite o ngana ye tukukuta. Bonjour, ça va? Ça va bien papa. Coco de la bonne. Bana so bazo banga mama te babangi yo pe papa te. Hein? Moi, papa t'a ligué na moulai. Va dans la chambre. Va.
Raisa benga mama na bango te na kati ya ndako awa ke mwana na nga azanga kimia lelo libala ekomi ilenge naloba ngo déjà maintes fois Raisa c'est pas dit que surtout dans un problème il faut directement que pas maman que le ba maman makambo mosusu esukaka biso mobale nazo reproche yango chaque fois ngabi naza mobali na ngabi na bala yo makambo nango secret ya libala secret ya foyer esukaka kaka mwasi na mobali toza na place oyo tosololaka biso mobali place oyo yo okitisaka nga motema place oyo okoki kofaire comprendre nga makambo nyonso mais kolongola makolo na yo okoki pa mama kolongola makolo na yo kokende pa maître Riki na maman Nadine Vuda opesa ba rapport moi ça ne me plaît pas ata maître Riki Fingo aza avocat ya munene na kati ya mboka oyo mais c'est pas chaque fois aya koplaidaka la cause ya libala biso mobale déjà sinayebisa yo maintes fois Raisa bana oyo même atanga so nalobi na bango te mais oza mama oboti baleki na bango okofanda mpe wana olobi na bango moi j'ai ma façon d'agir oyebi bien oyebi ke nazalaka kanda mokuse oyebi nazalaka kanda mokuse mpona agir ezalaka la moindre des choses alors mpona koma te na badimension mosusu te yango wana omona quelque part je me tais kimia nanga eza kimia ya mokolo mais toi tu es ma femme légitime mama ndenge nazwaka couple ya mama dongoma na mobali na ye ngoma na souhaite nde baza na souhaite na bakimia na bana na bango alors nalingaka couple na biso ezala exemple neti couple wana et je fais de mon mieux que comprendre place de Gaza mais je ne sais pas naïbité nous avons confiance en te toi tu crois que ngai na si c'est répertoire wana tokozala lisusu na badimension mosusu soki tokutani un jour tokutani peut-être po abotelanga bana en fait olobi no bien osepela na couple wana parce que bana kimi et nous allons kimia te parce que nous allons kimia te ah bon oui mais yo to na kimi te ngana ocho kimia te kimi te vous en suivez kimia écoute kimia aussi ko nous en kimia ndeni aussi pe moi sinon ça aussi pe maman ba nous ça là nga mundi na sabu na mi yeba te na sabu sa po episa na vérité suki bozalaka to bukabwana parce que na ko ndima te ke bina mona moi sala bukabwani nga moi simo bali ngala ke za mal à l'aise na niveau na mal à l'aise obi bato bele ba alliance eza motema mais nga alliance eza motema eza pe elembo ndenge na tio na kati motema na nga ndenge na tambolaka na yo na elembo na musapi mais so no ko gérer banana te suku bana balingo respecter ka te ko suka wapi papa tayu muzano na te mais to bunda na ngo biso mbale to bunda na ngo biso na tout à l'heure là avant yo yana maman utozala azala kerte kino sola maman ta utaki abimi na kanda na mboka transport abozo ok problème ya te comme lokola yozo croire na nga te nyonso tokozala nango comme problème ok osololi na bato lokola ozo croire ngai te Raisa namoni lisusu nde na loba te c'est que c'est bien nyonso wana aussi bien na moso ndenga zo mela singai moi c'est nga te ma femme c'est toi ah bon ma femme ye na bota na ebana mais natikali ko sala elembo et pas na bango te na bota na moi bana mais moi si on a salé elembo moi si on nga na bali eza yo
Ma femme légitime, c'est toi. Parce qu'elle n'accepte qu'il va So banolo balkamba zoba on sait que ozo comprendre ngate pe otika la comprendre ngate na ko mettre fin ngosiko na sa nini pona mettre fin pesa ngana ndo piste na sa nini ngana yebi na omemela makambo wana na yebi. Alors laisse-moi faire, donnons le temps au temps, mais lo kana osenga yo kimia elata yo mati beta. Oini. Franchement. Na tuni oini. Ate balobi konso muntu kakinwani na. Mibundela. Awa ndesika kubundela. Papa bo yo kuti biso to bunda koko. Awa ndesika kubundela. Polu kaviao. Ipata tena yo usali ba kaf. Awa ndesika kuzola vie. Ba locataire iberi bazawa. Mais ba locataire iberi bazawa ba kufanda kimete di kolona yo. On a dérangé un putain koko. Chesco. Nini? Bon locataire les hommes vont bouter la loubi. Chesco. Na yibishio. Papa, kanga munoku na yo. Allez. Allez go. Allez go. Tu bengani wa. Na loubi bima. Non rien à soir. Kota on pali kota. C'est bon. Chesco. Oh, il nous pas moi tata na yo. Pas tata na ngati. Ça nous pas moi maman na yo. Na yibishio soko kuna pas tata na yo. Ba indika ki yo tengana ko indika yo. Kusala buswa butu za usala. Olingo bomanga. Na kuboma yo. Olingo bomanga. Ah vous êtes siga ye siège l'orchestre. Ah koko. Olingo bomanga. Simanzira yo pe bima. Maman na ya kutula balabala. Bima. Ozami ozomona na terra esa eza nini. Na yebi biso so basa mabala. Ngape ya musu na fani na moni ote ata téléphone apamba na zwaka na obenga. Yo ata ko benga pamba ezala te. Joli. Pas promet les kilingando ozomona ngaya wa. Mais écoute on le fait ça. Na kimete. Ah bon? Moi c'est fioti mama bananaï. Ko finganga. Atikanga kimete banana bala e fioti c'est comme si na miluke la problème ngamu. Na kende wendi ko finganga na ba camarade na ye. Tina niveau wana kutumukie. Akobenga na téléphone abengi mwana passer mwana babandi ko finganga. Nzamba lola. Na mwana mobala liboso wana. Oh moi c'est écoute bien. Joli. Ko finganga. Ne me dis pas ça. Abenga nga Raisa. E banindeni. E bandaki ton nazwi kaka mwana na ndimi ke mobala na linga ke mingi. Mobala poser nga problème. Raisa nous obana tout vendre ensemble. Na mille quel problème joli. Tina niveau wana te. Yo bat baluba ko boko la mwana mbanda zo ko boko ni lima Ubi fait une to bande kiti. Raisa zanto ke na to zonga. Ngana kuté fait une répertoire wana te. Ye répertoire ngo on a tout na no mama mo boy faut landela makambo. Tout le monde makambo non normal. Au sein no banquette oyi banote so ye ya fiuti ngo na répertoire ngo bazala kaka. Au moins non te bapel mon suspect na téléphone mbal no ya répertoire pour ye répertoire cause audacieux ya amuna kuna ba wenze na banzela atumbola kuna ndenge nini donc c'est que ye bazala kana mobali question bande o tuna ngwana ngapi na zo mituna tina lembi na zo réponse té
natikala jamais komona fio ti napela mabe na fio wana eloko te donc ye mpo na ye nabotola ye mobali mais joli oyebi to tobali na ye fio ti tokuta ye te na mobali te na mwasi te tokuta ye te nga nazwi ye fio ti nga moko oui nazwi ye fio ti donc c'est-à-dire tovai na ye 2 ans nga navandaki na kifiança ezalaki ye moko na nde tokokisi 10 ans de mariage vraiment nasali mwa masana nini aza audacieuse hein nasali nini et puis on a ba courage donc nde naza ma chérie calme-toi naotambola katika natambola donc nakoma opesa bato raison même kafanga na paris ingénieur bob nyanga napesi ye raison bisinga raisa libala ozokota mobalo abota bana ezalaka baproblème non raisa napesi ye raison mwana mama te mama nanga kopesa bato baraison na boye donc tu sais jamais omoni bato mosusu baza lokola badiablesse bavie ya bato. Écoute ma chérie, na moni répertoire la semeur de troubles. Ango écoute ça trouble na foyer na yo. Mais to landel kambo malé tina suka to yeba le pourquoi répertoire zo bois que lo jeton. Écoute, zana kimia. OK ma chérie, zana kimia. Donc na c'est qui bête que na obima. OK. Son papa yo pesi ngai kambo. Alors tu yo na do poda. Oh, maman Raissa. Ah, bonjour. Bonjour. Vraiment. Bonjour. C'est pas le monde. Ouais. Non, aussi de même. Comment vous allez? Oui, je vais bien, merci. Est-ce que autant on a yende yozo kende? Papa, oui, quand on tourne la binoune des oreilles, il faut l'embellir, abîmer, pendant que ton soir, tout tes problèmes. Ok, tu lui sonnes de ma part. Ok, merci. Hein? Ok, madame, hein? Ok. Oui, Bébé? chérie, ça va? Tu sais, tu m'as manqué, hein? Vraiment. Ça va? Oui. Aïka, là? Oui, ajoute-moi tout. Tu sais, chérie, je suis très déçu. Pourquoi? Tu pour les 3-0. Yo penda ba déçu. Ça y est, tu pour les 3-0. Mais ça, il faut dire coach. Oui, les gars vont gagner à chaque fois. Mais biso ba vétéran tant que toujours bêta. Na JNT service à Janonga Matousse vous, agence sur la carte France, faut tout gagner banque. Oui, que nani to paria qui na maman balia koka mbongo tika na oka kolo tika no kaka tika mama Nancy balia mbongo kaka boye basi balia mbongo efisanga yango na ti matcha ba vétéran au para mbongo na yo ole opesa nonga mbongo na sama nango ki na reparer ba mbongo pour rien. Chérie, dis-moi un peu qu'est-ce qu'elle était venue faire, c'était te voir seulement, c'est tout. Chérie, oyebi ke na déçu na makambo ya future sala vraiment Raissa za très déçu. N'ébite bino mibali, n'ébite so bolinga beauté ya biso nini vraiment. Tu peux imaginer moi soyo kabwana na ye longtemps abana ko boa ke la moi si na yo ya libala ya ndaku ba jeton na nzela ba kutana ba ninga na bazo tumbola ye est-ce que zalaka vraiment to kende to zonga ba bana ko tumbola moi si na nzela ko boa ke le ba jeton loko a fi moko ya non comment dirais-je loko a fi moko boye donc Raissa akoli na famille moko baza bien respecté aza fi moko akoli na ba vie ya matumboli te ya ba jeton te na osepela te fi wana soi-disant soki répertoire wana azaka na ndaku na libala asiporta ko vana ndoko libala te atika libala kena le moi si muso akota ndo tchai mal à l'aise ça se fait pas chérie nazo ko lukelanga fioti osola na ye s'il te plaît écoute aussi moi. Tu sais quoi? Naïbi qui ose part, ya, Aminayo, je sais très bien. Non, je pas en été. Non, tu as dit nani to chakimia. Ok, pas embêté. N'a pas naza on a pour notre chakimia. Ok, vas-y. Et ça message il n'a même lieu. C'est-à-dire, il y a au moins passe pas boire que les jetons. Et qu'est-ce qui prouve que à boire qu'il y a jetons? Vous savez, ya Fioti, c'est mon vieux, malgré tous amis bali. Parce que entre nous les garçons, entre vous les hommes. Bon, peu importe, entre nous les hommes. Non, c'est pas ça. Oui. C'est pas ça. Tu sais, c'est notre vie. Azap, grand frère, grand frère. Mais entre nous les hommes, Azali, tout ça, master, camarade, machin, comme ça. Mais, pour la conduire directement, ma cam, à notre Koloba, na kokina nous causons vraiment en considération. Moi, je vais chercher mon vieux, Fioti. Je veux lui parler, mais un peu quoi, parce que sa propriété. Oui, aux agina moi si bokabwana au Bali. Mais moi c'est à Kala, koko ya te po à côté ça des autres na kata foyer. Ouais, elle wanga nazana yo. Nazaki na jani na pendeki. Bokabwana. Ngapo nous no boma mutu.
Mais non, naebi kulingaka. Naebi kulingaka camarade de makasi. Oui. Pas na kimia. OK, na kosolana ya fioti. OK, solana ya fioti vraiment pour na ngo. Pour mon ntana otoki. Na moi c'est comme si et ça n'a bien été bitanché tout ça donc na qui vous bien OK. Toi aussi. Un bisou. Nga le truc que fioti ngalo to boyani. Yo lo bango tenga pina lo bango te to pemande. Naza na droit, fioti na droit partout dans le monde yo na telemiso na solo na yo na banga mutu te na boloko te. Nga mona pas so ba sacrifice ni nga na sala. Na sala onyo so luka na vino na botela obana. Ce que nous n'avons pas bon santé. Nous n'avons pas bon santé. Ce que nous avons bon santé, nous sommes tous salingana partout au tambour d'angano, nous sommes tous salingana, bah projet tous salingana. On dit qu'on perd, on peut la moi sur le chien d'angano. Kangana mbangana. Zape la soni. Hein? Zana soni. Aux autres nanga, aux autres balanga na tamuke. Ça fait combien de temps nous avons tout? Hein? Tina bala, tina bandi kobota. Ça fait combien de temps? Bana ngoboti combien de temps? Zape na soni te. Zape na soni. Bana na bazana mikinga na boti. Tala, soko solo nanga zape na soni. Sona ni ngana zana ngo fioti. Ozamba ina ngate. Papa bana yo. Ozamba bana ngate, ozamba papa bana ozamba ina. Ozamba kisa ko zape mbaina. Bala yo te. Boko bala ndelo bala. Mabala no tuina kisasa o. Fioti o ezelote. Ezelote sona linga ko ngola tsangango. Olinga ngati. Olinganga na botelo pe bana mabale belé lati ba alliance obi ezokufa te pour la souka yeko ala ebisa yo répertoire tia vi na ngana na kimia na message on lobate tia vi na ngana kimia répertoire na pe na salle lote au contraire muto acho ma à l'aise o chena nda sonzo même ata sonzo dans le poso muto alongwaka pa longo tata na mbeli ya ko tu ko zoka musanga répertoire na ebeno kenga otula mama otula na tulite pona na mbayi na ngafiti ngoma na tulite ngana tango linga so mobali musu te fioti na oyebi bien ngana olinga mbayi na permettre olinga na yo te ngana okana olinga te linga na yo ne lingela nga epesa nga yo solo to salengo te na mwasi no za mbayi na nga papa bana te o mbayi na nga o mwe so zo kontengo ba nga boye ngana ba no za courage akota yo kanga na pesa permission so lingo mona bana ko ya na lupango mais nazaka mobali na yo te nazaka mobali na yo te oza mobali na te point toboyana liwapi ngano toboyana ngano topema kina olo babia ngano topema ngano tokabwana te kopema ola sanga alliance nde lobi nini si ya ebema alliance ngaso na linga efeso ngola tanga alliance po linga nga grave oyebi te tina boto loba no linga nga makasi nga linga na ba pete wa mais sikola linga nga lutute nga linga koti omote nga linga ko oui phase de te maintenant to linga nga nga linga ko nga linga koti o linga nga bona boto lo ba nanga so moni na nzela moi lutute sinon justice ndo moi inga kuna banga na justice te kasi ba kanga nde yumbaliti ba kanga yonga za problème te nga so biba tuni ata na leta ba yebinga na mama bana yo leta yeba nga pona mama bana na la mukana na mikana nanga lingo wanga nanga yo yebinga nanga leta yebi yo lingo ba no yebinga te ça va sikono bando sala ngona confiance o mwende na baloba na mama linga na yo no sala ba act no linga na yo mobile na nga yo no linga mobile linga na yo mobile na nga yo telemia na bala obana ko bana ko tusoko sa bonzo mataka pese na mutu ka sikono ko longa na ke tina ndaka mwasi no yebisu sepelaka na ngai yango nasepela mpe na yo osepelaka na ngai Yesu bolingo ya motema oyo ya motema bolingo ya motema Yesu esika ya kopema nzela ya kobila nasepelaka na yo Kolo Yesu masaka lola kombo ya koyemba yonde misolo ya kobeta kolo nanga kolo Yesu masaka lola kombo ya koyemba misolo ya kobeta kolo Yesu masaka lola kombo ya koyemba misolo ya kobeta loboko ya Nzambe epango
bizoli na ngai ezongisa esengo akozala yo kolo Yesu. Solution se moko ya la vie na ngai kolo Yesu. Eyanona nyonso kolo yaya Yesu. Kolo Yesu kombo ya koyemba solo ya kobeta kolo Yesu Mosaka lola kombo ya koyemba solo ya kobeta kolo Yesu olingo ya vina Mosaka lola makasa libota na koyemba Emmanuel solo ya kobeta. Libala osenganga loboko kuna na gologota esika olonga yanga motema tango kozwanga mosantue mwasi ya libala esengoni yoyo kolo yaya Yesu olingo nanga mosantu alola kombo ya koyemba solo ya kobeta kolo Yesu Mosaka lola Emmanuel kombo ya koyemba grâce de paix solo ya kobeta yaya na ngai Yesu yaya na ngai mosantu alola kombo ya koyemba yonde solo ya kobeta